mintinu wa mintinu yani kafana ne muntu nkakakowanza tukubika moko mbativana mbote Mungu mutatavelela Mungu mbwase ye mwana ye tata mwana vela tusamba entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezo la kwanza ambi wasilitu ye untwale ya mwanda velela bika wakalanga yetu tukao kwa yelevu se mwanda velela amen. Nakomba tata mwana pe tata molimo santo tolanda kimbate na biso tata pasteur nde ate ya biso abandela kina banzemba bayuda akena mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela pona mokolo wana tobika lelo eza mokolo ya monene toyambi bandimi bakoti na lingomba ya tata Simon Kimbangu tolandi nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu tobengami bakristo yango bateyaka biso ke ebandele eza na likambo te nzambe atalaka nde suka kambo oyo boyambi kofingama kutiolama ezali ndenge bafingaka kolo Yesu ti lelo bafingaka kolo Yesu bafingaka mpe tata Simon Kimbangu to bafingaka lingomba me yo olandi yango eza na ntina olandi Kristo liseko ezali kati na yo yango koba mfuma longo azalaki koloba ete ndenge bayambi balandi basekoki lelo soki nzambe azwi molimo na yo okoti mbala moko ntango okufi nzambe ayambi molimo na yo tata moko azalaki na ngombe kinsuka aza kolanda Mateyi me na kati na Mateyi po bayamba ye azalaki molandi akufi batala sanza ekabwani mbala mibale kote moko pembe ya makasi ya sanza katikati kote mosusu mwindu baye kutuna papa mfuma mbanza elakisi nini pembe wana tata wana bayambi ye mwindu wana amizulaki carte ya mondimité me nzambe ayambi molimo na ye lakisuke ntango tiki nyonso olingi osalela nzambe me nzambe abengi yo na ntango wana olimbisa ezali tana mabe na yo nzambe akolimbisa yo po ozalaki pre po bayamba yo me babengi yo nzambe akondima yo lobi nde communion tozala kobongama tolia nzoto na molimo ya kolo Yesu lobi peza mokolo monene mpona biso tozali bandimi ya tata Simon Kimbangu mpona bongo lere ekei misala mosusu eza kozala biso na lubanda lobi soki tole communion biso bambuta tokosala ndenge tosalaka tokotikala lukutakano ezali tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.